Baleli Ferre lobi. Omoni baleli Ferre lobi. Sikoyo olobi nini? Bagaulois message oyo ekende mpa bagaulois nyonso bagaulois bokanisa boza banani na mboka oyo bino banani so babangaka bino nga abangaka bino te bagaulois nazoyebisa bino sikoyo verité eh, natambola na moto partout na babanga bino te bagaulois pourquoi place nyonso bokendaka baremarkaka bino bagaulois bokanisa bino banani ah bagaulois balingaka koko boye te bagaulois degre bosoutenir Werrason ah wenge bo moko eh. Bagaulois ata balingaka Ferre concert ya Ferre te bokenda babanderole ti kuna ah tina baaffiche ya Ferre eh, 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 ya droit bagaulois mm, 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 mm. Merci, merci na bino oyo bosali vraiment babenga yango motema ya parfum, motema ya pointe. En tout cas Werrason, omoni bakoko na yo bagaulois nde batie yo poids boye nde ezalaka, eza honneur ya Congo, culture ya Congo. JB Mpiana mpe ntango JB Mpiana mpe kobuka na TV eh, kende beta après JB Mpiana Koffi Olomide Zaiko, il faut baorchestre nde beta ezonga eh? Baniger balekaki biso, baivoirien balekaki biso, il faut tozongela bendele wana parce que musique eza ya biso bacongolais eh, bakongo ya pointe, bakongo ya parfum. Ah bagaulois botie chaud, ezalaki vraiment bien boye nde bomoko baspiritas, boye nde bomoko. Toutefois bosoutenir mpe jeune fille na biso oyo Tatiana Ibula eh, abeti nzembo na ye yuma ezobeta salbet, ayebi koyemba, tobenga ye mama wemba. Bagaulois balingaka koko boye te, balingaka vie boye te, botie Wera poids, en tout cas esali bien. Werrason bagaulois eh, Ferre Gola bagaulois balingaka ko mingi Ferre Ferre ah non non. Héritier yo, héritier yo oza lisusu Thomas Luwaka te, yo okomi nanga à partir de tolobenga yo héritier kabe ya nanga eh, oboyi kotanga kombo ya Ferre, omoni touche basimbisi yo na podium, omoni touche oyo basimbisi yo na fana fana fana, non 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 non, il faut nanu bonga même si samedi nasalaki yango émission nabi te ezokoka kaka te, faut TikTok mpe ezwa yo héritier nanga à part yo surtout moi le raté non je connais le non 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 yo nanga yo oza nanga vraiment na kati ya musique non nanga aza na kati ya politique na politique yo oza nanga na kati ya musique yo héritier oboyi kotanga kombo ya Ferre Gola Jésus de Nias Nika Boloni na ya mokolo mais c'est fini au monde ozaki ridicule na podium Ferre a Ferre taka population ezoganga et je vous rassure il faut yeba que non eto plein wana eto mobondo etondaki wana yaki bagaulois na bagaulois bagladiateur bayakaki concert wana nana oboya yango bayakaki na kati wana yo mote to bataka tolinga tosalisa bataka kuna biso mais to ekomi kaka tour ya Ferre to ekomi kaka tour ya Ferre mais non mais non monika to ekomi kaka tour kaka tolinga tosa Ferre go na bino population ta mundela siliki mundela siliki donc na bino no sale komo ningana aza na concert wana te mais na bano kelo aza na succès koleka ba invité tout bayaka na concert wana Ferre Gola Jésus de Nias Nika Boloni tala héritier nanga yo yo héritier nanga héritier nanga héritier nanga héritier nanga nanga omoni ndenge esukeli yo omoni ndenge humiliation ndenge ezwi yo likolo ya podium yo nanga héritier kabeya nanga à partir lelo bato benga héritier kabeya nanga. C'est bien moi tout Congo diable azate, c'est votre serviteur. Donc ya biso erataka te yango wana. Merci à vous. Na liro makambo ekendele moto akima te tolobi bien héritier kokima te Fally Ipupa kokima te Koffi pe akoti makambo oyo hein Koffi pe atalaki actualité na ba TikTok na ba réseaux sociaux tout ndenge ndenge Werrason alobaki. Tolinga tosalisana Ferre Gola hey, bato tu bagangaki, bato tu basepelaki Ferre, bato tu basepelaki. Héritier apoli na podium, atie maboko na mutu, maboko mibale asimbi, oliaki ase récupérer, abwaka ata ndeko na efanjo aza ko rêver. Mais lelo ebandi ko rattraper bino maleme maleme. Vie na biso mopao mpe aya niati petit na efali bordure. Boyoki ndenge balobi Ferre nzambe ye miziki ekomi elengi babe. Tant toloba bino ke Ferre Gola azongisi miziki elengi, botiaka tembe. Cette fois-ci bino moko bovivre yango, bino bomona yango, boyoka miziki ekomi goût, goût ya boye ya boye bazwi wapi. Le rouge à lèvres ekitisanga ngai motema et non pas carte rosa mituka. Nalinga yo sans intérêt le padre, mais na internet namonaka nde mafinga. Donc Ferre Gola bi nalinga, tolinga Ferre Gola na intérêt, mais na internet ndenge tolobelaka Ferre na Facebook, mama na ngai, toloba toki Ferre Gola koyemba kofinga biso ba commentaire. So tolobi bolamu ya Ferre Gola, ozomona bazoya kofinga biso, commentaire ezaka ya bango bato kofinga biso. Mais commentaire bagola ezalaka nango te, mais commentaire ka bato mafinga. Mais toka masu mpe bagola yango, biso tozobunda mpo na Ferre, oleki bayaka na bacommentaire ya bien, olobi bien, olobi bien, baza moke ya kotanga. Mais ozomona kino bayuma wana nde baza kofinga biso na commentaire. Mais sikoyo bagaulois na biso, famille baotikaka biso, bokomataka na bapage na biso, bafacebook na biso, ye bopartageaka babiloko na video na biso, botiela biso bacommentaire, esalaka biso bien ntango tomonaki no bandeko na biso bagaulois bakomante. Mais bino botikela soki bawarrior na baspiritas bayaka kofinga biso, bazodemotive biso. Bino nde boza bamotivateur na biso. Ntango boza kokomante, bozopartage, bozopesa biso so force ya kosala bavideo ya kitoko kitoko, ezotika biso toye na baanalyse moko oyo eza na place na yango. Mais botikela bapetits na place ebele, bazwa place na bino. Ntango tolobaka bato nyonso kino bagaulois baza 80% na musique congolaise, batiaka tembe na baorchestre tout ba bagaulois, bachef d'orchestre tout ba bagaulois. Botala kaka, hein, ntango tolobaka na bino ki Wenge eza Werrason, eza JB, après bato mibale wana eza Ferre, katikati na bango eza Ferre. Batikeli mbala moko Ferre musique. Depuis wana ti lelo, nani yango nkombo na etangamaka na actualité lokwa Ferre? Aza te. Chaque jour ezala même na bapage ya badétracteur ya Ferre, eza même na bapage ya bawarrior, c'est toujours Ferre. Yango tolobaka na bino chaque jour ke Ferre Gola aza identité, Ferre Gola aza industrie ya musique congolaise, Ferre Gola aza faiseur de l'actualité. Ye moko ayebi yango, ye moko ayebi ki c'est moi l'actualité, parce que tout ce que je peux faire aujourd'hui va bouger le monde. Mais beaucoup de gens comprenaka Ferre te. Biso oyo tocomprena déjà ye, yango tozalaka na chance, na avantage ya kosepela na ye.